www.congofrance.com. Oyebi ntango Bercy wana kaka toloba azalaki chez biso, ale mama, ntuka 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 ntuka. Regretaka ye. Te, mpo nayebisa yo niveau abwaka combien de cri na bord wana. Kaka cri moko bande ti suka yango moto ebinisa yango. Nabiki bayebi koutiliser ye te. Batuna secret pa Ferre Gola, le grand formateur wana. So naomokota na bavérité. Grand formateur. Wa Ferre Gola, moto ale grand formateur. Par rapport à nini? Yo otala baimage te. Ferre Gola olakisa na baleader koyembaki, yemba boye, place wana oyembi mabe wana. Leader alati casque, ye aza koto kata bakati, ingénieur akati place wana, yemba boye. Leader abandi nango ba 4 fois, 5 fois, akoka te, ti 6 fois akokaki. Nani soit grand formateur? Oleka jamais na TV naloba eloko oyo patron na ngai ayebi te. Même temps nalobaka na bato ke Ferre Gola aza cofondateur ya Maison Mère. Eya teke na ye aloba ngo na ndenge na nga moko boye, non, c'est le fond ya pensée ya Ferre Gola. Ferre mpe biso loba bon, loba kinga na cofondateur ya Wenge, ya Maison Mère. Ngai teke, parce que Ferre Gola, c'est le cadet de Wenge Musique à 4 x 4 tout terrain, le dernier arrivé, mwana bango asuka. Ozo comprendre? Sikoyo ntango balongwe na 4 x 4 tout terrain, bakie na Maison Mère, tobenga Ferre Gola nani? Fefa feke. Nga nalingi bato baexpliquer nga lelo, bato ya mayele boteya, bozwa nano eloko ya sujet moko ya réflexion. Ferre Gola asala test na Maison Mère te, contrairement na bato tu baya na nsima. Ferre Gola basala test na Maison Mère. Sikoyo ye loko asala test te, tobenge nani? Parce que 28 chansons ya album wana oyo nga nao toyebi, oyebi ke beti tata moko te. Toyebi pozo na tuni oyo yo moko aname conscience na album wana, chani oyebi eza te. Bazwaki animateur, topesi bango animateur na biso, moto ya liboma oyo nabengaka mpo mutuna esalaka te, jeune wana topesaki ye. Merci mwana. Oyo nga naoloba ye te, oyo otangi wana, bato nga bato balanda nga bacomprena mamu na. Outi epa na bino eza Bercy. Nga na obi boye, yo yokaka nga maloba. Moto ya liboma oyo totindela bango leo générique ekosimba mpo tozwi ye yango na baFerre Gola grand formateur. Biso toyebaka ndenge ya koutiliser ye. Bautilisaki na ndenge ya baréponse. Il faut bokaka cri moko ya ye, et puis oyo nyonso etikala asala baréponse mpo abebisa générique te. Bopesi ye confiance, abanda générique, asilisa yango. Tala makambo eleki. Animateur ya makasi oyo nasepelaka ne so na omoi na Maison Mère, Lobeso Mpota, po cri nde moto esimbi muselwe yango. Yoki disque yango bien. Nayebi ngai naza soldat, naza soldat, nayokaka tout mpo nayeba tactique ndenge nini nakota. Donc Lobeso, place aza so bameki kotia ye mal à l'aise, nga moko na kosengela audience epa patron, faut aya na mouvement, parce que aza meilleur animateur na Maison Mère. Congo France. Biso na bango, bango na biso, biso na bango, ekara molai. France.com, site ya solo, masolo ya danger, masolo ya kitoko. CongoFrance.com. Très chers internautes, merci beaucoup de nous faire une fois de plus confiance. Vous tous qui êtes branchés sur www.congofrance.com, merci de votre fidélité sans cesse renouvelée. Donc nous sommes encore venus chez vous, mesdames et messieurs, avec une autre actualité, pourquoi pas aussi notre invité, comme on dit toujours. Moi, votre humble serviteur Franck Stemaï Dissouka, je suis toujours à votre service. Merci pour vos soutiens, merci en tout cas pour tout ce que vous avez été toujours pour nous. Et je reçois aujourd'hui, mesdames et messieurs, le porte-parole ou encore la bouche privée de l'artiste musicien Ferre Gola, Mister Lova Lova, Bana Balaka Bisope, dérangement, oh, il est dérangé Bango Moko. Voilà pourquoi tout ce temps, tout ce que Bango depuis décembre, ti mars, donc 3 mois. Nde balobaka kaka premier semestre, toyi koluka bango soki to évaluer dérangement oyo déranger bango moko. Est ce que lo aseka eza te mpo esauver bango mwa image? Pour jusque là kolela na kolela, on ne sait pas qu'est ce qu'il va nous dire aujourd'hui. Lui, c'est qui? Bien sûr, c'est Trésor Congolo. Trésor Congolo, bonjour. Ouais, bonjour Frank Stemai, mbote na bandeko nyonso baolanda biso na internet na minito. Voilà, déjà, plaisir eza trop parce que c'est pour la première fois oleka na Congo France. Alors, ton plaisir oyamba yo. Déjà santé na ya yo d'abord et puis ya Ferre Gola, ya groupe mobimba, eza ndenge nini? Ouais, le plaisir est pour moi et surtout so bato baomona nga na bien, lakisi Ferre Gola bien, parce que Ferre Gola, c'est la tête. Biso toalokwa bamembre ya nzoto. So motu ebeli, nzoto mobimba mpe ebelaka. Donc par là, so bato bamoni ye Trésor Congolo déjà se porte très bien, c'est que Ferre Gola mpe oh, se porte très très bien, surtout que toto fête anniversaire na ye le 3 mars, donc elekaki très bien. Donc moi oyo eza ya Ferre Gola. Ouais, moi oyo eza ya Ferre Gola. Voilà pourquoi bocomprenaka te Ferre Gola, ata bafingi, arépondaka ata alobaka te, parce que aza azalaka très doux par rapport ya naissance na ye. Abotama na mois de la femme. Yoyebi kaka nature ya mwasi, douceur, tendresse eyaka mingi Ferre Gola. Donc yango mona Ferre Gola lokola ye alobaka te, sikoyo falaki bouche privé azala oyo akodemontre bato ke bokanisa te lokola Ferre Gola alobaka te ke bokosakana na ye. So bomeki na kofinafina bino, na konyatanyata bino. Oyo oza nani? Naza bouche privé. Nga naka su porte parole te. Nga nakoma na niveau moko boye oyo façon toalaka na leader, na ndimi te baporte parole balaka so na leader bongo, façon leader aopesa confiance. Vérifier na baorchestre ya bato mosusu ke balelaka baleader nde ma porte parole balaka bongo te. Bon, namonaka naumeli na monde ya musique, je sais de quoi je parle, donc Oyebi nde JB bazala na Roger Ngando? Si, nayebi. Mais Roger Ngando aka porte parole ti lelo. Ouais. Donc attachement ya JB na Roger Ngando eleki ya yo na Ferre. Wana yo moto olobi. Natuni question, ngai naka motuni baquestion. Bon, nayebi te façon bango basalaka, mais ngai sikoyo façon tokomana na artiste musicien Ferre Gola, patron na nga, nayebi te quoi, ya balien moko boye ya makasi nde trop. Se comprendre, toi, à tout moment en contact sur Instagram, sur Twitter, Viber, Tango, Imo, toza en tout moment, à tout moment toza en contact. Donc cela veut dire nayebaka le moindre geste, fait et geste ya patron nanga, même soki asedéplace moke, fo nayebaki aza place boye. Mais ya bandeko na biso mosusu, baconfrère mosusu, bafrère mosusu, bacollègue mosusu, nakobenga bango bongo, patron akozala aza boye, alaka kuna, ayebani même pas makambo, aleki kaka na TV, alobi, lobi, lobi, lobi. Bref, ane jour mosusu nakobeta yo lisolo. Omoi elo etindi nga na bake baporte parole ebele apparemment nde basololaka pena trop te na baleader na bango. Baleader, po omoni baleader ya musique bazalaka bagros, bazalaka bagros dos, et puis bazalaka mingi bacapricier. Mpo vana na bango, fo oyeba tactique, et puis basepela na bamonaka yo important. Porte parole avi na biso Koffi Olomide aleka na TV, na RTNC, chaîne mère, alobi programme, kosisa programme, asisi oloba na ntango atemi, akei, mami lela azwi maloba, abike non, vie na biso Koffi, place azalaki na Ngola, abengi ye mpo ayebisa ye ke programme wana porte parole apesi eza bongo te, mpo porte parole aleki ti abike non, tobetaki fort, Angolais alaki tombe. Oyebi kaka nde baintimidation wana eyalaka. Mami lela pa ye olobaki, abi non, Koffi Olomide alobi concert na Angola ezalaki te. Okosimagine moto oyo abengi porte parole aza en contradiction na patron na ye direct. Na biso ke naleli mpo na olobaki, ntango nalobaki na bouche privé, eza baventure te. Ngai nakoya oleka jamais na TV naloba eloko oyo patron na ngai ayebi te. Même ntango nalobaka na bato ke Ferre Gola aza cofondateur ya maison mère, eya teke na ye oloba ngo na ndenge na ngai moko boye, non, c'est le fond ya pensée ya Ferre Gola. Ferre mpe biso loba bon, lobaki ngai na cofondateur ya Wenge, ya maison mère. Ngai teke keye na TV, lobaki ngai na cofondateur ya maison mère. Tobeti lisolo, tobeti lisolo nde alaka toosolola, tobeti lisolo nde alaka toosolola. Na bandi mpo nga naka trop curieux, natuni na bi patron: expliquez nga un peu l'histoire des maisons mères, le problème c'est quoi, tout ça, banini. Abandi siko korelate ngai nde aye otuna nga bi: Trésor, moto asala test na maison mère te ou soit na orchestre te, te obenge nani? Mbamo buleke na moto ya mayele, nazonga na bi: oui, Ferre Gola atikala kosala test na maison mère te, mais au contraire bato wana tout basala test na maison mère. So tolongoli vi na biso Adolphe Didier Masela, bango babambiaka, parce que Ferre Gola, c'est le cadet de Wenge Musica 4x4 tout terrain, le dernier arrivé, mwana bango asuka. Ozo comprendre? Sikoyo ntango balongoli na 4x4 tout terrain, bakie na maison mère, tobenga Ferre Gola nani? Fefa feke nga nangi bato baexplike nga lelo, bato ya mayele bote, bozwa nano eloko ya sujet moko ya réflexion. Ferre Gola asala test na maison mère te, contrairement na bato tu baya na nsima Ferre Gola basala test na maison mère. Sikoyo ye loko asala test te, tobenge nani? Ferre Gola depuis azalaka na maison mère, tinda longwa chef d'orchestre, batikala jamais kopesa suspension boye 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 boye. So bapesaka suspension, en tout cas seke ezalaki médiatisé te, parce que na ngana oyoki toa journaliste, oyebi bien, nulle part oyoka, à aucun moment oyoka babi ko Ferre Gola na suspension, alongwe nanu chef d'orchestre maison mère. Olobake non, yango ngi olobake azalaki cofondateur parce que azalaki suspendu te. Voilà, eza. C'est faux et archi faux. Zela, eza cofondateur parce que eza baremerciement ke oyo tosali bord na biso, ye poste ne wana, donc loka poste ne comme loka bien privé ne réservé na ye. On va y revenir, Trésor Congolo. En tout cas, nayebi ke soki totikeli micro oyo, alors yebisa biso, to évalue moke dérangement bosalaki yango na bit nini, parce que déjà s'il faut totala côté vente, apparemment ezalaki mpena vendu te. Nayambaka maka oyo ayebisaki ezalaki album ya koteka te, ezalaki juste po edéranger bato. Yo take bouche privée ya Ferre Gola, lokola ezalaki ya koteka te, ezalaki po edéranger bato, croyez-vous vraiment que dérangeaki bato? Il faut savoir ke kosomba na Congo, bato basombaka pena trop pena te nde yo bule wana. Na Congo toza na bato oyo babetelaka biso maboko na bato oyo bafingaka biso, mais bato bakenda kosomba disque baza pena te. Koteka mingi toconsidéraka libanda. Libanda, en tout cas, na assuré que dérangement etekami. Ah bon? Awa bato bakoma confondre kobeta na babar na kotekama. Chanson le roi ya vieux jaloux, yo oza sire bato na baa na ambiance na bar, baza na besoin bobetela biso vieux jaloux. Vieux jaloux ya bachanson moko ya douceur, ovandi, omela calmement, oyoka yango, oyoka conseil. Nzembo loko apanzi likolo, oasure ya banzembo oyo foki ovanda na babar, na bekala, na coin, babeta yango na baboîte de nuit, ebeta. Nayebi te ceque bato ntango mokili, on dirait balinga badéformer information. Vous pensez vraiment qu'il y a un niveau ya Ferre Gola capable osala disque raté, magie? Toni to nayaki na baimage ya Lubumbashi, nalekisaki yango na bachaîne de télévision ya Congo. Bato balaki surpris, bamonake nde banda oloba dérangement ebeti te, mais na baconcert tout o Ferre Gola beti, le gens réclame la chanson, par exemple Vieux Jaloux. But eyaki tobimisa eloko moko, chanson wana Vieux Jaloux, mais Ferre Gola atalaki ya bamusicien sika mpe lokwa bakoti, il faut bayebana. Batalaka sika mpe lokwa bakoti, et puis petit na biso Kiriko azongi, il faut bamona bon mpona visibilité. Nous avons fait un truc juste mpona visibilité. Biso mo esurprendre biso kunde esimbi. Nga na bamessage nakokota na Facebook na nga sikoyo, tokoti non, mais nayebi te so bato bakomona yango, mpo nga alinga preuve à l'appui, mpo bamona nde niveau bato baofélicité. En tout cas, dérangement esimbi. Bato baloba dérangement esimbi te, eza bato ya bablabla oyo babanga force ya Ferre Gola. Yango mikolo Ferre Gola ayebisi bango, toyeli bango look oyo omona babenga yango Hezbollah. Hezbollah ya lokwa baterroriste, so baprépare attentat, babatamaka. Jour bosuturaka boye, bombe explosé, bato basentir ya lokwa nde topréparé Qu'est-ce que j'avais dit. Mikolo tokoti sikoyo na préparation Qu'est-ce que j'avais dit, po wana nde mpena sikoyo album dérangement tosalaki yango na beat et déranger album moko boye. Werrason. Non, nga natangaka bakomba bato te. Ngamu natangi. Na mpe na posa ofula moto otangi te. Ana fula ye. Ana baporte parole ne fo bafulaka ebo. Tant tokumisa baleader eza ni tolobaka clair, tant tokumisa baleader ezaka ni donc aluka baporte parole na ye oyo bakumisa nga na porte. Mais est ce que mission ezalaki à temps? Obi. Mission na bino oyo bosalelaki dérangement, est ce que ezalaki vraiment atteint? C'est palpable aujourd'hui? Tema yango na olinga nakoma yo, tika noka micro bosepela. Nga naloba makambo selon ordre nde otuna. Tosolo na biso. Ok, mission eza vraiment atteint et aboutir même pena, parce que 28 chansons ya album wana oyo nga na toyebi, oyebi ke ebeti tata moko te. Toyebi pozo na tuni oyo moko aname conscience na album wana, chani oyebi eza te. Bazwaki animateur, topesi bango animateur na biso, moto ya liboma oyo nabengaka mpo motuna esalaka te, jeune wana topesaki ye. Merci mwana. Oyo nga naoloba ye te, oyo otangi wana, bato nga bato balanda nga bacomprena mamu na ute pa na bino eza Bercy. Nga na obi boye, yo yokaka nga maloba, moto ya liboma oyo totindela bango, bango babule o générique ekosimba mpo tozwi ye. Yango na baFerre Gola grand formateur, biso toyebaka ndenge ya koutilize ye. Bautilisaki na ndenge ya baréponse, il faut bokaka cri moko ya ye, et puis oyo nyonso etikala asala baréponse mpo abebisa générique te. Bopesi ye confiance, abanda générique, asilisa yango. Tala makambo eleki, voire même ke napesi nani masa na ngai, nani, animateur ya makasi oyo nasepelaka ne so na omoi na maison mère, Lobeso Mpota, po cri nde moto esimbi muselwe yango. Yoki disque yango bien. Nayebi ngai naza soldat, naza soldat, nayokaka tout mpo nayeba tactique ndenge nini nakota. Donc Lobeso place aza so, bameki kotia ye mal à l'aise, nga moko na kosengela audience epa patron, fo aya na mouvement, parce que aza meilleur animateur na maison mère. Aza brassard te. Obi. Brassard azwa te. Brassard yango leo toyo comprendre ke ezalaka nango baje, puisque moto apesa brassard, alongoli brassard, apesa yango moto mosusu. Moto oyo babotoli brassard akoma ofinga papa na ye oyo apesaki ye brassard. Yo moko momona makambo miziki nde yaka buzoba. Donc tokota na makambo wana te, parce que eza trop primaire. Moto apesa brassard, alongoli brassard, moto oyo balongoli brassard, oyo bapesa ye brassard, abandi ofinga moto apesa ye brassard, abi eza bablague. Donc par là bapota na bango biso oza kuna te. So omoni Ferre Gola abendana na makambo ya bapolémique, na mambo ya mike mike, mpona koboya kosangana na bapotopoto wana. Donc mpona bilan dérangement, to atteindre mission na biso, bana poto, bana partout. Mais injure pour les uns, hein, babeki non, quand même Ferre Gola akokoma tina baniveau wana te, kozwa sozi ya papa na ye oyo asala ye. Bon, peu importe, aza confronté à maison mère, mais. Le visionnaire de Wenge, moto akumbela idéologie ya Werrason wana, akota polémique wana te. Et puis tosala polémique te, mais seulement ke kozwa elongi ya mutu, bagarçon baza ebele mosusu, bokomisa moto yango nde na kati ya orchestre na bino. Et tout ça eza manque ya respect te ou encore ezali ingratitude te, Trésor Congolo? Faut tokendaka en ordre. Bilan ya dérangement na biso ezalaki positif, toatteindre yango. Album wana ebeti te. Même politesse pour les autres. Dérangement, totindaki yango te mpo na baalbum nyonso ebimi te. Tofocalisaki yango kaka na album wana. Preuve ane, niveau toembrouye bango, album na bango eyokani te. Donc toatteindre mission na biso. Biso mpe tobimisa. Qu'est ce que j'avais dit? Conseil na opesa bino, bino mpe bopréparé dérangement na bino. Ntango biso mpe disque ebima, bodérange biso, toyeba na baniveau. Mpo ngai na asi so bomeki odérange Ferre, bokoka te. Na nini? Ah, niveau Ferre aza mikolo. Ferre esi aremplaça place wana te. Vi azala su place wana te. Congolo. Place wana, Ferre moto akota deya wana. Via koma. Oh, kaza na sete. Ah, ozopesa maloba na. Mais yo ozomona te, 28 chanson, ndeko na nga, stema ebeti te. Ozomona yango te ke eza basigne moko ya mabe, ya basigne de la fin. Nayebisaki bato ke nous assistons na changement ya génération, changement ya pouvoir. Génération wana ekomo ekitisi deya pouvoir na génération baFerre Gola, mais bato nde baososola te yango. Nayebisa bato ke Ferre Gola otikala jamais kosala album eraté, magie. Alors, mpo tozonga sikoyo na oyo olobi wana, en tout cas faut koyeba premièrement ke Ferre Gola na papa te na musique. Ferre Gola aka na baidole, ozo comprendre? Baidole ya Ferre Gola eza badebaba, bacarlito, ozo comprendre? Ferre Gola aza leki ya vie na biso, azalaka mwana na ye te na répéta. Na mosala aza mwana. Te, na mosala te, na mosala j'irai plus loin, mpona baki ba bacollègue, mpo bawuta bango tuna Wenge 4 fois tout terrain. Place wana bazalaki da bacollègue. Biso mere ezalaki ya Ferre te, ezalaki ya Wera. Otika ye moko koembrouye public ozolanda biso, Trésor Congolo. Maison Mère ezalaki ya nani? Ezalaki ya Wera. Bon, na concert ya Bercy, mpo wani balata tenue moko na Adolphe? Na concert ya Bercy, mpo na nini balataki elamba moko J3? Na album, sotali pochette ya intervention rapide, Adolphe, Wera, Didier Masela balataka tenue moko. Voilà. Ferre Gola na bamise nyonso batika na se balataka mpe tenue moko. Voilà. C'est pour dire quoi? Il y avait les trois leaders. Ntango mibale bakei, Adolphe, Didier Masela, Wera atikali le seul leader. Ferre azalaki kozala leader ya Maison Mère. Yo moko d'abord ose contredire, obi ke ye azalaki leader na bango to après oloba bazalaki trois leaders. Merci beaucoup to. Parmi les trois, Ferre azalaki na kati te, Trésor Congolo. Ferre, c'est le dernier fils de Wenge 4x4 tout terrain. Ye azalaki lokwa petit na bango. Ntango ya ye bapesi ye charge à assumer responsabilité ya baartiste musicien tout sikoyo oyo bayaki na Maison Mère, oyo barecrutaki, ozo comprendre? Par respect wana baa bamikolo, nga naleki na bango, tokobanda olataka tenue moko te. Preuve année, Ferre Gola bandaki koyemba koleka bamusicien tout ya Maison Mère wana. Okoyebisanga eloko te. Engage que toi. Oh, preuve eza, banda oyemba koleka. Engage yo moko, Trésor Congolo. Koyemba nanu na koyeba te, mpo koyeba koyemba, ya yebi koyemba koleka nano bamusicien tout ya Congo. Naoloba koyemba na ndenge ya kotia banzembo to bavoko. Ntango bazalaki na Maison Mère, oyebi nga na toyebi ke moto banda otya tout ezalaki. Ils ont engagé, tikanga na makambo oyo. Ça va, pas de problème. Nazwi nanga public ya témoin. Makambo naoloba so bakosa, badémontre ngai. Par là nalingi nolobaki, botika kobimisa lokolaki o Ferre Gola aza mwana ya te. Ferre Gola aleki ya Maison Mère, eza bord na bango basalaka, baponaki vie yo kozala leader, bavie mosusu bino boa baleader, biso togere kote oyo. Yango na biso kaka etinda longo azalaka chef, mpo ezalaki reconnaissance bapesaka ye parti na ye wana, eyaki lokwa mabele na ye bapesa ye ke hectare oyo nyonso eza ya bino, mais yo mabele na yo mpena yango oyo moto akosimba te. Donc chef d'orchestre, yango babanda obenge mpe chef du gouvernement. Mais ntango bazalaki na Wenge 4x4 tout terrain, baleader balaki combien? Voilà, on va changer de cap. Trésor Congolo. En tout cas, nous saluons déjà tous ceux qui nous soutiennent en Europe. En commençant par mon patron, M. Joshua Didi de Pumba et tout le staff de Congo France, Junior Boukson Boukassa en Pérou. Merci également à celui qu'on appelle Fiston Bowell, sans oublier celle dame de fer. Elle, donc, bien sûr, c'est Tanya Westwood du côté, bien sûr, de Grande-Bretagne. Merci beaucoup à mon sponsor légal. Et lui, c'est Noël Okito Black dedans. Jeune wana bakara na makambo mpena, c'est le jeune millionnaire lelo eza ye, Noël Okito Black dedans. Merci beaucoup na bandeko tout basoutenaka biso. Et je n'oublie jamais donc Fofino, hein, Fofino Saïdi Anelka du côté, bien sûr, de Paris. Alors, Trésor Congolo, lelo oyo tomeka mpe, eza question ma curiosité. Outa pa Fally Ipupa, osala mosala na yo, bato bafélicitaka yo ndoma osala boulot, bagénérique yango ezobeta ya promotion. Lelo tosola no boye, lelo disque ezobima na Poto. Ndenge omoni bagénérique ya Fally par rapport à disque wana, libre parcours eza projet oyo otika, okopesa yango, okoloba nini en fait, okoloba nini par rapport ya album wana? Non, ben nayebi ke ye abosser. Au moins génération na bango, faut pas to se machara, to se voiler face. Génération na bango na patron na ngai Ferre Gola, ce sont les deux meilleurs en tout cas. Je pense pas que bango mibale bakosala eloko eraté. Hein, na ndenge ya bien, faut tolobaka vérité, mpo nga na moto ya vérité. Je pense pas que raté, mais ke kotala ke nalandela, nayeba. En ce moment nakoma trop focalisé na Ferre Gola parce que na bouche privée na ye. Style oyo bozwi oyo euta pa Dicap, isa betango déjà mo mpe bareproche Ferre na makambo oyo eza mapasi. Bastyle oyo biso totalaki awa, original style oyo nde moto erenaki pa Fally Ipupa, mandefu atikati suki. Lelo oyo bino boye nango changement bakombo, mais pourquoi on est moi suivisme wana ezala pa na biso? Tozobenga ngo na biso eza Hezbollah, eza différent na oyo asalaki. Oyo ozomona mpenaki eza boye na boye na ntaba. Oyo asalaki ya ndeni? Te, oyo eza Hezbollah. Nayebi si oke tokotisi oyo na préparation ya disque, tokomi na système ya baterroriste. Ye asalaki oyo aye, nayebi yango te mpo namona yango te. Yo moto oza koapprendre ngai, mais biso mpe omoni baartiste na mibale bakipana te. Nauta pa Fally, rien à voir, naye pa. Olongoli lotikala oloba te ti lelo. Kai nalongwa mpo namona eke temps na ngai ekoki. Sikoyo nakomi na besoin sikoyo na s'épanouir, donc ozalaki na ghetto. Bon, ghetto comme te, mais baproblème interne na yo oyebi kaka. Ngai na artiste tobanda oyokana bien, mais bureau ndire moi genre ozo comprendre nde na yo. Komona adversaire kaka mbala moko, adversaire de taille ya Fally, po parce ezalaka toujours Ferre Gola, tobi baconcurrent na yo au fait. Nayebi te soki epa Ferre Gola te, na ngai na question epa nani na baartiste ya Congo, nayebi te. Mpo naboyi na ngai naloba baprogramme oyo yaka oyo torepetaka na biso kaka mardi na jeudi, esili, ebayisaka mpe te. Donc programme baporte parole oyo balekaka kaka biso, bokomona torecrute baporte parole ku tofungoli porte, baanimateur bazoya te. Wana baprogramme te. Omoni ntango ngai nayaka, naolobaki Ferre Gola aza nominé na MTV Africa Music Award na catégorie ya meilleur artiste africain avec la chanson Shishiwash, ekoleka na Durban, na Kwazulu Natal. Omonaki programme ekomi na mwa sens, bato baosepela. Mpo ngam na banda bamakambo nyonso ya bachaîne internationale oyo napesango gaz, lelo ekoma artiste nyonso fo atinda. Parce que artiste na bona défendre kala aza na niveau international yango pour comment pesa programme international, c'est pas que yo moto bandi yango. Ntango nakotaka pa Fally, nakutaka Ale Nzamba banda oloba programme ndenge abanda oloba ngo te. Mais yo olingi oyebisanga ke Fally azalaka na bachaîne internationale te? Mpo ani Ale Nzamba banda oloba ngo te? Eza makambo ya connaissance na aura. Nga so naoloba, bato balandaka mpe baoyoka na baporte parole. Nga na lokwa leader na bango, mpo nga napesaka mot d'ordre, bato balandi. Na ye nalobi makambo batrace, bachaîne internationale, batrophée, bato tu balanda mbala moko. Na ye olobela bato ke musique internationale, featuring, bato tu babeli maboma. Featuring ekoma artiste so aleki na TV, nasali featuring na intel, naoseka. Nabetaka lisolo ya basangana bakoma ebele wana, sengi na pa Fally, bato tu balanda momo, ekoma mwa baslogan, basangana bakoma ebele. Nabeti so eloko mosusu ke bazopola me baondima te. Wana ntango album Dérangement ebimi, naleki na CNN epa bandeko na yo, baconfrère no ya les Lions de la communication, ba Thierry Landu, bato tu bamona. Amoni kutu ve nanga Bill Clinton asali yango na cri, baopola me baondima te. Mikolo sikoyo patron na nga bi toyeli bango système ya Hezbollah zelo, omona bato tu nde baolanda, ekomaka ya Hezbollah. Donc c'est à dire faut ozalaka na oloba, bato baoyoka yo. Alain Nzamba banda oloba, baoyoka ye te. Rassure. Oh, mais ye baprogramme nde banda oyo apesa na TV. Écoute, moi je connais bien la façon de faire de Fally. Si Alain Nzambe était meilleur, bayenga bazwanga te wana, kosi yo te. Mais il paraît donc fallait nous sentir yo te. Bon, on a c'est en passant. À nous sentir tu comprends que non, ah te garçon suka suka au trahir. Yango moni pe lelo moi professeur fallait kokisama. Kolinga te, nga babengaka nga traître te, parce que j'ai rendu des loyaux services epa Fally. Nabundela ye en tant qu'un bon soldat comme il se doit. Je suis allé plus loin, namatisa Fally balikolo moko boye. Eza musique na ye te, mto matin. Obi. Eza musique na ye te. Tout fait nombre, papa, tout fait nombre. Konéglige mosala tosalaka te, komona yango pamba te, komona yango pamba te. Oyo ignore, olobaki oyo ya musique, ya musique bien sûr, mais si je n'étais pas important, alinga recruter nga te au sein ya groupe, ya bureau na ye. Par là nasalaki mosala, mais il y a arrivé un moment où je me sentais plus épanoui. Donc c'est à dire oyebi so oza so heureux te quoi. Yango mona ntango nazalaka pa Fally, babanda obenganga the special one. Depuis nakoma pa Ferre, na change, nakoma the happy one. The happy one elakisi l'homme le plus heureux. Donc nakoma na esengo, ozo comprendre? C'est-à-dire okozala oaki boka biro mwa aleka eda na nsima o petit trésor abudaka yo, a prise prise mpe olia luka vérifier prise akangi méchant naoniokwama pour rien na makambo oyo naosala te. Bon, namona eke natali soki ngai na niveau ya bato bakonéglige te. Nga nayebi sens ya démission. Donc soki namoni esimba te, nakodémissionne. Nga naloka mondele, donc na démissionna nde nasalaki traître te, na démissionnant, c'est ça les termes. J'ai démissionné par rapport à ce que l'artiste m'aimait bien, mais son entourage, bango nyonso te, quelques-uns wana bakoma esikoko étouffé nga. Pourquoi? Nakotaka na nzela ya Chiba Chibambe na Edi Badiata. Donc bato tu ba contre Edi Badiata na Chiba Chibambe, carrément fo bayina ngai. Sikoyo otalaka so oza na problème, faut ka deux personnes wana bakotelaka yo, mais bureau toa soki plus de 100 personnes, so nga na nga na deux personnes nde bakotelanga, donc 98 wana babomi ngai. Trésor Congolo, merci beaucoup. En tout cas, ce que je voulais en tout cas, moi, un peu moins évaluation par rapport à dérangement, au confirmer, parce que Simbi, mais bon, tout ce qui peut y avoir des avis, il y a internaute, na biso, ba à travers le monde, ba vraiment éparpillé. Le roi Sandrine Lamartine, c'est-à-dire se faire avec Timberland na noir, yepe aki koluka yango pena bimisi 800 €, asombi Timberland na noir. Sandrine Lamartine na Lufankenda, merci beaucoup. Na Allemagne, nous avons beaucoup de plaisir. Moi, c'est kitoko. Merci en tout cas ba nyonso, surtout na Château Rouge, en commençant par Loris la Congolaise, la Loris Lili et Bolé. Merci beaucoup na mosala boza kosala mpona biso, eza kokenda toujours bien. Et puis bandeko nyonso balingaka biso kote kuna, esali biso bien. Tokomi kokende moke moke koshite, parce que temps oyo bapesi biso, Erad Chipamba alakisi biso ke tosiki na minute moke. Mais soki il faut tosala mpena mwa programme, est ce que album oyo bonga bosala oyo que j'avais dit ekosimba? Parce que bamusicien oyo bona bango sikoyo, jusqu'à la preuve du contraire, mpena baprouve te que no baza compétent. Nayebi te soki ezaka ge na bino bajournaliste, bolinga kotuna baquestion moko boye, so moto amayele eta amemama na ndenge bino bolingi. Mais heureusement kuta bino na mutu mo la tête bien faite. Na répété la chanson Vieux Jaloux, carton plein na bamboka tout, même ntina poto bato baosepela nango, mpo eza conseil. Nulle part oyoka na kati ya nzembo wana Ferre Gola atangi nkombo ya vieux moko boye, abi yo nde vieux jaloux, apointe motu moko te du doigt. Peut-être c'est le titre nde moto epointe du doigt. Et puis on dit: qui se sent piqué connaît l'affaire. Elongi, bomonaka elongi wana te. Elongi wana, jeune wana, kombo ne Yannick. Mama bango na papa bango, ntango babalanaka, basalaki abima bongo. Koma bino bokomi kokokanisa ye na mutu. Et puis je suis sûr et certain que vieux na biso wana oyo bino bobuleki, jeune wana kokaya na ye. So botuni ye moko, alobaki jeune wana kokaya na ngai te. Bon, mpo tosilisa panzi likolo, bavoko nyonso ya musicien so batie. En tout cas, Frank Stema, toyoki na baconcert, namona public eyembango. Yango nde ezaka, il faut pesa banzembo ebimba. Attention quand même, Ferre aza grand artiste ya mboka na biso. Bamusicien bazwa banzembo embimba mpo osola na bouche privée, eza loko osola na Ferre. Album, qu'est-ce que j'avais dit, eza ya bamusicien, c'est pas ça? Nayebisaki yo, nangi nayeba moto ayebisaki yo comme ça. Nga naki otuna patron ke élément tel ayebisa ye Frank Stema ke yo opesi bango. Oza koma moto awa te, yo loba nde eza ya bamusicien oyo ya ye moko Ferre. Eloko fo bato baretenir ke na kati ya Qu'est-ce que j'avais dit, bato baretrouve basurprise. Omona babiloko yango, ntango ekoma oyo topesi bamusicien banzembo, ekomi oyo balandi po biloko yango bino bolinga bolobisa bato yango wana. Bato te, tomona ndenge makambo ezokende. Bo nani ayebisi bino ke topesa bamusicien banzembo? Ozo comprendre? Problème eza, il faut kozwaka information na source, na source. Ya bamusicien te. Moi, j'ai posé la question à mon patron Ferre Gola, étant sa bouche privée, na abi patron, album à tour oyo nayoki barumeur ecourir ke eza ya bamusicien. Nayebisi nga bi Trésor, il y aura des surprises, peut-être oyo bato bamona d'ailleurs et que chez biso na ebima te, bamona. Mais ne rassurez pas les gens qui eza so ya bamusicien. Nga nabikaka qu'il y aura des surprises, mais surprise oyo nga nakoyo signaler deya bato par rapport ya producteur oyo batravaille na patron na nga. En tout cas, bafeaturing botrouve na kati album wana, que ce soit avec les artistes ya mboka na baartiste étranger, bokuta yango wana. Oyo nga nakoka rassurer nango bato yango wana. Mais concernant bamusicien kotia bachant, si faut batia bachant, en tout cas wana sikoyo faut tozonga na badoyen et puis babagarre. Ozo comprendre? Muloko Mark auzi kotia nzembo mwa déjà ki eya facile, parce que c'est un combattant, un bagarreur. Ntina bino libanda mboka momo regretter, fallait babilongi ya kala ezalaki, bakendaki wana, fallait bazala. Neti banani? Nicodème basali baexploit na Maison Mère, Baranaclé basali baexploit, Bercy Mon. Donc fallait bazala quand même, badéfendre so album Ferre aza kosala, engesaka même quelque chose dit bien. Bashikito par exemple. Bon, na bato oyo totangi wana, fo oyebaki yana baoyo tobengana mpe baali mpo tomona eke baproduire biso rien. Neti nani? Et puis te, na otanga bakombo te. Mpona misala bino moko, mbaka kotanga bakombo na bango. Mission na biso. Oyo bino moko bolongoli na Maison Mère te, tel tolongoli. On trop, biso tozalaka na Maison Mère, obi oyo bino moko bolongoli na maison. Bolongoli bango te, bolongoli bango mpo na bino bobengani moto abo boko boye otange te. Neti nani par exemple bobenganaki? Bon, nayebi te, je préfère pas na vexer bato misusu, mais balingi nde vérité te. Bamission wana tu oyo olobi wana, baplace bake basali mosala na ngai na toyebi résultat mosala na epesi. Epesi bien. Obi. Ozoyoka banzembo na bango quand même. Donner recevoir à Nicodème aujourd'hui, quand même, c'est toute la ville qui en parle, Trésor Congolo. Tout ça, quand même gentil. Oyebi ke Nicodème awa frero amasalanga na olinga jamais nalobaka mabe moko contre. Mabe mpona koloba, mais réalité ya mosusu. Na olinga mpe te naloba eloko moko vexe, mais jusque là nayoki nanga bachan na bango te, tosukaka bongo. Mais so mpe ezalaki ezobeta, tonga te oyokanga ta na babar. Mon frère, nga na tokota baboite, toyoka bachan te. Siko na oyeba ndeni ke ebeta to ebeta te. Tokota na baboite, bagénérique wana ezobeta te, toyeba ndeni ke mosala basali réellement. Mais yo oyebi ntango Bercy wana kaka toloba azalaki chez biso, ale mama, ntuka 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 ntuka. Regretaka ye. Te, mpo nayebisa yo niveau abwaka combien de cri na bord wana. Kaka cri moko bande bande ti suka yango moto ebinisa yango. Na bike bayebi koutiliser ye te. Batuna secret pa Ferre Gola, le grand formateur wana. So nakomokota na bavérité. Grand formateur. Wa Ferre Gola moto ale grand formateur. Par rapport à nini? Yo otala baimage te, Ferre Gola olakisa na baleader koyemba ke yemba boye, place wana oyembi mabe wana. Leader alati casque, ye aza koto kata bakati, ingénieur akati place wana, yemba boye. Leader abandi nango ba 4 fois, 5 fois, akoka te ti 6 fois akokaki. Nani soit grand formateur? Tochiter na biso, pardon, tochiter na message. On va voir le programme de votre orchestre. En tout cas, merci bandeko batala biso à travers le monde. Baza tellement ebele, baza vraiment ebele, hein, baza vraiment ebele batala biso. Banto mbengani ba ebele batala biso vraiment à partir ya Madrid. Alors, Trésor Congo, au programme ya orchestre eza ndenge nini? Puis toki chaque dimanche comme obetama na inde 3, c'est comment pour bato baobeta poto bazoya mpe bavacances na bango esala bango bien? Ouais, inde 3 eza juste momentané en attendant tosilisa pour parler na place moko ya bien to wana na ville. Mais tolobaki tovaloriser nanu petit peuple wana oyo basoutenaka patron na nga Ferre Gola. Omoni lelo bato mingi bakoma néglige petit peuple, bayeba te ke succès na bango eutaka na petit peuple wana. Avant poto bato tu bandima, il faut petit peuple wana nano endima yango. Moni lelo oyo tosepelisa bato na inde 3, boyaka chaque dimanche wana, tobanda obeta wana mingimingi mpona programme ya Qu'est-ce que j'avais dit. D'ici fin de l'année il faut ebima. Nalobi teke bamusicien baotia banzembu te, nalobi mpe teke bamusicien baotia banzembu. Nalobi nde koloba vérité. Nalobi kaka ke basurprise ezala. Mais pour de plus amples informations, nga na bouche privée, il faut soki olingi ocontacte information, oyeba information à la source, obengi Trésor Congolo en tant que bouche privée ya Ferre, na koyebisa yo oyo olingi oyoka. Mama mosusu toloba yango na caméra te mpo toyebi pourquoi. 081 45 75 459 ou encore obeti plus 243 comme Willy Moucheni, 81 45 pardon, 45 75 459 wana ozwi ngai. Sikoyo mpona ba oyo etikali mingimingi, soki tolobaka mabe, bolimbisa biso. Vérité mpe r mo nde babaka, toute vérité n'est pas bonne à dire. Biso tokufaka mpo na vérité. Nga makambo nalobaka, nalingaka mpena moto aporte nga plainte toki osamba comme ça, nayeba so nakosaka to nalobaka vérité te. Na yo osambela mystique. Nga nalobaka moto baka oyo toloba, Trésor Congo. Akoporte plainte tant tobima boya na bacaméra, bomwana nde na oridiculiser ye. Donc na olakise mpena ke oya kofunda na loyenge, overifiaki te. Il faut pas confondre kocalomnier, injure na moto aloba vérité, parce que vérité ezalaka na bapreuve nango. Donc mingi mingi topesa kaka baremerciement ebele na bato oyo basoutenaka biso. Na obanda no na nkombo otangaki, Sandrine Lamartine na Lufankenda, ye asola nanga trop na baréseaux sociaux. En tout cas, c'est une fille gentille et puis alingaka Ferre Gola makasi. Napesi mbote na.